Voilà, fidèle internaute, réel plaisir de nous retrouver encore aujourd'hui à travers ce grand magazine Kin X et à travers votre site EHP Media. Vraiment, je remercie tout le monde, je salue tout le monde, fidèle internaute, tout ça, vraiment, vraiment, je dirais que na mamou, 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 moluba, danseuse ya vieux na biso Igwe, le roi de la forêt. Boni mamou. Bien papa la ngai. Kando mona. Ba fidèle internaute ba otalo partout dans le monde, moi et moi chanter faire bango et ça bango bien makasi. Nalinga bino ba fan nanga trop. Ba tout ba presa mamulu ba musala na ye ba merci beaucoup pour nalinga pe bino mingi po na ba ba nteya yango na sepela bino trop ba gros bisous na bino kaka. Mais bato bakotuna lelo oyo mamulu ba époque moko temps moko boye mamu mama wanda ekoyokana trop. Après certain temps dirait mamu penda ayokanaka vraiment lisusu te, c'est ya quoi? Te ezango eloko te, mais mamulu bavandaki mpe trop na palais, moi 2 ans na palais, parce qu'on a bandi nazongi sikoyo mosala nde. Ofandaki pourquoi? Te navandaki mpo ba façon ya famille kaka, mama famille fa yo mpe mama moke yebi kaka mwa banzoto biso basi kobinaka mpe trop bongo il faut fai napema na eza mosala na yo ntango yo obiki opemi otravaille na entreprise ya bato, entreprise wana eza ya yo te, ntango yo obiki opema sans nayebi te entreprise ezalaki yango ndenge nini ekomi nango wese yo pemi après oye na yo obandi no mosala okende. Nasenga nzela, nasenga nzela fana pema, nasenga mpena nzela fana pema nde apemisaka ngai yango mona moni ke santé ezongi siko ta bon yango mona azongi. Oza sûr mpena ke ntango yo pemaki wana baninga mosusu mpe bayaki vitesse agi ndenge ekomaki ose rétablir facilement? Te ngai akuta da tozalaka déjà mpo na pemi nakuti suka ya bango. Eza ngo normal. Okokanga bango facilement mpo kopema wana mpe nzoko okoperdre mpe mpo mwa vitesse mo ozalaki nango. Nango te mosala kaka so eza deya na nzoto makasi oyebi deya mosala obika mpo bapesa yango boza na facilité okanga okangi nango ezala yango kutu eloko te ya makasi te motu nde ya motu ya makasi nde akokanga te. Bosala ba physique tomona. Ah oui, nga nasala ba physique même si na parler nde nafanda ndo travailler nanga mpe physique abdo ba miloto eza yango normal. Ndenge opemaki na ndenge oyo ozonga différence nini omoni mpena ke no omoni ke ntango ozalaki ezalaki te te mais ntango ye omoni mpena ke no ti ata na baninga na yo te mwana mai oyo natikaki ye boye te mais sikoyo ça va ye natikaki azalaki likolo mais namoni akiti mwa moke différence wana omoni apa banani te namoni je namoni kutu efungwa misu makasi namoni Lionel Messi 10 match chuchu na mabelo ça va Shida Mukelenge ça va namoni pe petit nanga Sarah zongi namoni Sarah esali nga plaisir vraiment namoni bao travailler penza yango wana pe nga pe tellement toyebi kaka biso bambiaka oko bambiaka tozongi su na GFS asu makasi kaka po tosangisa na mayele na bango tokemba moko liboso susu. Merci beaucoup toza na mamu mamu sango ya dei euti kokoyela bino parmi baoyo mpe babinaka nayebi te ozalaki na voyage wana ou pas? Te nazalaki te, ngai aza na matanga mpe mpesi na matanga mobaka ntina na ngai atokufa. Mais ntango ekomelaki yo omona otrouvaki yango ndenge nini? Te eza mpasi, ezalaka vraiment mpasi mpo bato mpo tosalaka eloko toza na wenge mosika maison mais papa mama oyo tosanga tozalaka baya na maleki esali nga mpasi mpo acrobate ya biso na nayebi te nga na obengi kutu Lumumba mpo ye so abeti biloko boye esali kaka mpasi mpe mawa mais Nzambe kaka nde moto ayebi. Kokufa na nzela bongo tokoloba négligence ya santé na ye ou bien c'est dit à quoi ami négligeaki ou bien c'est dit à quoi au juste kokufa na nzela bongo? Ami négligeaki mpo parce que daya azalaki mayele avant voyager daya azalaki na mayele ti donc osali deya ezalama bapesi ordonnance osali na moto ya mayele melakisi yo obomi no malade obindi no baconcert mpo okufi na ordonnance na poche ndeti so osengaki mokonzi na so se bono chef d'état major vie na obela kakola apesi te Ali Mbonda aza social akopesa moko akisi te Igwe kuta yeba makambo nyonso te Igwe fo nde opesa message mpo nini yo oyebisi mpe oyebisi mutu te mbala moko kolenga kolenga mama oke na liwa mpe akufi kaka na au revoir Kinshasa akufi comprendre. Wana ezalaki na koya ou bien na kozonga? Na koya. Akufi na koya. Akufi na koya. Nayebi te sikoyo ntango yo oyoki yango oyoki yango kombo nini na oyo bayebaki te bamosusu bazotatone kaka. Kombo na ye Anelka. Oyo bino moko bobengelaka? Acrobate Lumumba. Ye aza nani? Aza acrobate ba en fait ba oyo bato babinaka likolo batomboli moninga ba acrobate oyo ba acrobate. Asali combien de temps? Awumeli ngai nakuti bango mpe na wenge awumeli pema. Te, mama sano baza liboso, nayebi bango, me bango baye koya, me bakosala ba 8 ans, ba 9 na Wenge, aromeli vraiment. Merci beaucoup, mamu, mamu, mamu. Nayebi te, ozalaka mpe na bamasa mosusu bakenda-kenda, bino boza kaka. Nayebi te, fidélité wana, pourquoi kaka kozala na pembe na Werrason? Parce que aza papa moko, nayebi te soki babi nakumisa mingi mpo na orchestre na ye. Aza bien, ayebi ocomprendre motu facile, ayebi ocomprendre mwana moko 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 nde azali. To mosu yokanisa oyoka comprendre yo te, mais ye ayebi ke ndenge ozali bien eka yango wana. Ah. Okaki mpe na mwana mai nanga boyaki na Yves Pan awa. Oh, namoni mpe déjà, ça va, mama, ça va. Bino bongo na ngai bosisango te, normal, eza ngo kaka kimia kati ya Lobe nano neti kaka. Ah, te, kimia eza nango. Pesa na mobali no mbote, parce examen napesaka bino yango. Mobali na nga? Pesa mobali no mbote. Ah. Aotala, opesa ye mbote. Le mari de veuve, mobali ya libala, Nzambe ya likolo, papa na biso, moto apesi nga souffle de vie, nazopema lelo, Mamuluba, grâce do papa Nzambe, zwa lokumu. Obenga mobali no Nzambe? Oh, mais moto apesi nga. Odora mobali no mingi, obiki eza lisumu kodore moto ya mokili. Akodo moto, nakumisa oyo apesi nga nopema, totemi boye. Ye nde mobali ya libala, ye nde le mari de veuve, ezalaka kaka Nzambe likolo. Yo ozala veuve? Ona veuve te, ye abala bato nyonso ti, ezalaka Nzambe ti. Yo ozala na mobali te? Na mobali te. Tika na, tika na mama Moluba. Te, na ndenge yango memeka na comprendre ngai yo, mais comprendre nga ndenge nazotunaka question. Nayebi te, bato bakotala mama Moluba na succès asali, azobeta na grand mouvement, olobaki oza na mobali te. Ah, bofeka azalaka mobali mbamo. Non, mpo bali te. Na bali no te. So mobali aye ne obala? Aye ne ndenge abia, escroquer nga te. Parce que kone yo mpo koscroquer te. Nga oscroquer nga mwa moke boye, nga na nga mineur. Babangaka mpe bino. Te, babangaka biso te, toka basi, basi malamu. Tikoloba. Ah oui, mobali oyo to mosusu napesaka exemple, mobali oyo aviva odala danseuse, obakaka mwasi malamu. Sikoyo soki yo mobali abe obala, ifo azala bambongo bende azala ndenge nini? Azala kaka na gu na nga. Baguna yaka bande. Agu na nga. Mosu akobanga biso, ayebi ndenge aza nde baguna yo, sikoyo azobanga. Abanga le trop te, kaka nga mba azala nde ka propre, asololaka bien, ayebi oyede mwasi na ye na eloko ya moke, mwasi akozanga te. Mobali fo azalaka kaka bongo. Do azala propre, bamoyen. Mo moyen ko bokolinga makambo nyonso koma na intérêt. Mobali mosusu olinga mamuli bapoka mpo na intérêt ya kombo, komo nyonso koma na intérêt. Nga mpe, ye mpe olinga ta bala nga mpe sans intérêt, ye mpe face na intérêt, nga mpe na olandela. Soki neti abike ye mo avenir eza, abike ata lelo eza nango te, lobi bozwa obanda na pasi. Te, yango mabe te, ya batapi mpe tomona bana batapi baetoko lelo mpe bakoma bazwa mpe bavie. Bamasa no baoseka te. So oseki nga etali yo. Ntango so Nzambe tayeseki aza mpo na nga, ntango so aministre oboya, ntango so aposé de la République un jour oboya. Mamumulu, nayebi te, na baorchestre mosusu, ntango ozotala nani mpena oyo mpe yo appréciaka ebele na badanseuse? Naposaka trop sere na nga Virginie na Zambota. Bakala kaka bino bakala. Te, batakala te. Sikoso lelo? Ya lelo nakozwa beti nanga mbayo. Pa nani? Bafabwe gazi te, sinanga mbayo bina kitoko, baeliot tout, merveille mpe abina kitoko. Yo modèle no yaka nani? Modèle na ngai ezalaka Bouro Mpela. Mwasi modèle ya danseur nini? Nalela ndaka abina. Bamosusu babi ndenge obinaka, ndenge ozalaka mwa brutal trop, c'est bête sauvage, mais tokamwa oyo. Nga te, ezala trop cuisse de poulet. Yo mpe, yo mpe. Eloko wana ezala. Vivacité wana yo mpo. Ezalaka yango, mais ce naka idole ya mwasi te, idole ya mobali Jeko. Impression na nini, Bouro mpe? Eloko so abeti boye, rakakatakata, amanisi, akei, avandi, akiti ta, bosaka eloko, bosaka na viane. Concurrence nde na Wazekwa, selon yo, mona nde na podium. TV Wazekwa ye moko bongo na TV, azalaka fani na bango, so oboya te, nga alinganaka baburo na na afande. Bayelanga mongo. Siko Bouro na afande nani? Te, afande aleki, afande ya mokolo. Aleki na obina. Aboyi, aleki Bouro. Sikoyo aya biloko, babiloko ya boye, bango ya nani, babilo eloko moko, mais sikoyo otala mpena afande, mais sikoyo nanga afandi kaka Bouro. Merci beaucoup, Mamuluba. Nayebi te, bao baa na besoin na yo, bao baa na besoin na yo, bakozwa nde? Numéro ya Mamuluba eza nango kaka 09 91 29 14 84. Tobengana mpo na sentiment te, tobengana mpo lobi oteyi nganga mpe nateyi yo. Soki mpe okosungaka na conseil, nga mpe na kopesa yo mpe opesa nga, tobengana mpo na yango. Numéro na nga eza 09 91 29 14 84, WhatsApp na nga yango wana. Balobi mpe ozoprépare anniversaire na yo. Ah, le 29 août. Bon, yo moko oza déjà invité, nayebi bacaméra, fo ozala déjà. Anniversaire nga eza le 29 août, na bakisi moko na bande nyonso nasali. Na mbula wana. Te, naloba te, nanga minere. Sikoyo baoyo baa na besoin, peut-être osenga nini na baoyo balingako mpona anniversaire na yo? Mpo anniversaire Mamulu, batalaka ebele ya bato bakozala mwa ata bacadeau na bango ya misika esalanga bien. Papa na nga Lendonga le Switzerland, masa na nga Linda Linda motema marai marai, pardon, yo oyebi kaka cadeau esala. Mère wana mondele wana? Te, o abala. Susu? Abala Linda ti masa so badanseuse oyo tobalaka te, boyoka makambo oyo Linda. Linda oyo ya wapi? Linda masa ngaki azalaki mpe danseuse marai marai, abala ye, baboti bana mibale, bana. Danseuse ya groupe nini? Yo oyebi kaka je. Ya wapi? Ya ka ya ye wa? Eh, ouais. Donc mère ya mondele neti? Eh, même nde mama. Mère ya bacanda. Eh, bacanda mosika, me Linda aza siko de bacanda bakenda kotala leki na ye mpe na Swisse, mpe baye pa masa na nga Linda Linda na Swisse. Masa na nga nayebi ke aoyaki sasa de alobi, nayebi ke ye de ça va. Bacanda azali mokonzi na ye. Te, akoza mokonzi nde te, wana mama baleader. Ezali bo père na bango, ye leader. Bando nga mpe nakozwa mona nga nayembisi ye pe te. Chanda mdanda okotisa la trop koleka père. Te, marai mara abeta mpo avi na biso. Wana kala ti. Kala te, misika kala ezalaka te, ya sika mpe ezalaka te. Fe bilo mosusu bokende biso ya kala ezalaka te, ya sika mpe ezalaka te. Misiki nyonso ezalaka moko. So batie ya Chanda, batie sikoyo ya marai marai na Viva, sikoyo veni eleki. 7 de la semaine, 7 jours de la semaine, otova ndeni baboki na sur terrain. Eh, tokos taka igolo wa de la fo babi charge, eh, tozomata, tozotindika diemba kitoko déjà. Mais à part bino, bamasa mosusu oyoki neti nani oyo banani oyo osepeli nango? Te, bango nyonso babi kitoko. Kozala te fa na mutu te, nazala sikoyo lokola ya mabe na na musique te, bagénérique na bagénérique ya bagroupe mosusu, à part bino, oyoki mpe ya banani? Bagroupe mosusu nayoka ya Fabukaja. Tin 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 awa. Babika wana sente na sente. Boko boko bato babwaki wana eza nini? Pepo pepo ya. Ya nani? Pepo pepo. Aya mo. Asa babos. Ah, wana eza bilo ya kala te, ebeti ebeti susu. Ebeti ni attaquant, eza ya kala bina te, ni attaquant. Ah, c'est que bien, nasepela nango. O générique affaire oyoki yango? Te, nayoki yango nano te. Affaire oyoki te? Te, nayoki te. Ebongo soyez prudent. Soyez prudent nani? Ya kolembula ka bose. Me kolebi biso boko ekomi ya kovandele grand. Siko bafongola babi bino nde boyibaki boye, bobwaki yango bien te, bango nde babwaki yango bien mpo bafongoli yango. Musique, musique eza na problème, pardon, babeti bien. Babeti bien. Babeti bien. Merci beaucoup Mamu, totiki yo, nayebi te dernier mot nini oyo oloba. Bafan nanga, tolinga bino mingi. J'aime boda garçon soit garçon fraîcheur, eh, babi yo nde, pardon, kitokos vie. Anniversaire le 29, bafan na to Mamuluba oyo balingaka star na bino, bleki na bino, ya na bino, koko na bino, noko na bino nyonso, papa na bino, anniversaire le 29, bako biso na bino nyonso te. Merci beaucoup, merci beaucoup. Wana ezalaki Mamu Muluba, danseuse ya vie na biso Igwe, le roi de la forêt Werrason. Merci vraiment, merci. Na remercier tout le monde, na remercier tout le monde, tout le monde, tout le monde, bamasa nyonso, napesi bino mbote. Baoyo tu balingaka marchevêque Mbedi 10 à match, la racine pivotante, napesi bino mbote. Mwana mobali oyo akonda oyo malemi malemi baorécupérer santé na ye, malemi malemi mpe azorécupérer santé na ye quoi. Ah, merci vraiment, merci na tout le monde, merci na je kaka bala ata obwakisa biso, ata oyokanaka lisusu te, ata obengaka lisusu te, mais biso tokanisaka kaka, biso tokanisaka yo na babienfait quand même, po biso tobosanaka te bato basalelaka biso bolamu, tobosanaka te. Merci beaucoup, merci, merci na yo je kaka bala. Merci na bamasa tout, na bafamille tout, napesi bino merci. En tout cas, quant à moi, je dis bye, merci.